Benu ya grand maître Mungu yakala ko quartier 3, mobalabala Makambo numéro 35, okomi de Maseko butu na butu. Solisi ngai na esengo moko. Oza ya nanga, nalinga yo makasi, nalinga yo mingi. Ok, yoka, nga mpe nalingako makasi. Malgré nyonso elekela ngai, nayebi ke nalingi, oza ndeko na ngai, kozala suna mama te, eh? Nayoki, grande sœur, merci. Ezala bien, kolingaka te omisetrakasa. So moi oza na problème, yebisa ngai. Nayoki, grande sœur. Malgré nyonso ya namoni ke olimbisi ngai, nalingako makasi, oza ya na ngai. Nalimbisi, oleki na ngai. Na nyonso oyo elekanaka, nayebi na ngai eloko ekomela biso te, mais nakoyebisa yo kake na makambo nyonso nga nalingi yo na oyo naosalela yo, mais ezalaka mosika prince. Nga eza nanga mosika prince. Kolanda prince na ngai te, mposo olandi prince na ngai nde place oyo tosala nini, tobeba na ngai na yo. Yango alingaka na ngai. Makasi, oza leki na ngai, osala so ndenge osala malamu. Leki na ngai, nayoki yo, tozala. Yamutikana bambenga bakubane meliki ya luhange lwapangilaga Tamboma ndenge wa kisalu ya Don Beni. Twena yeyandien Marakas Chemde, twena ye relation publique Dumbu Kasongo Yugen Bima. Meni nyonyo mama. Taki otoka mai. Depuis nalali odeplace. Te, nazalaki na nsima na ki ozwi nde kanisa kotoka mai. Rachide, ndoto naloti, ndeko na nga, koki otoka mai te, koki otoka mai te, zongisa kantine te, koki otoka mai te. Nzambe na nga. Yebisaka nini? Nakoka te, koki otoka mai te, zongisa kantine, ndeko na ngai. Kokende moninga na ndeko na so na biso kosala eloko te, kosala te, pesanga confiance, koki te. Meke yebisanga ndoti nini yango? Na explike osima, koki otoka mai te. Zwa kantine, kota, Rachide. Mini yazaiki mungumbe. Mini yazaiki ni tata kuna bamsikini kwele muto kusaluka bazimula tata kukambe. Ngai nalobi boye, eloko esali ngai mpasi mpo balinga bamona baboli na ngai ezali nini? Mima mama sociale na mobali na ye papa Rili na Kisasa babiange ngai, balobi: "Papa Vida, mboka na yo ifale totiama ndunda, mais moyen toya Kisasa, mboka eza te, mpo mboka ebandi kobeba." Prince, yo kaka nakendaki boye, namoni moto abimeli ngai, nazongi boye. Prince, ezali nini? Tata, ngai kutu nde moto nakoki kotuna yo. Mboka oyo, banda tobandaki mboka oyo, ezalaki boye te. Biloko ya mabe ekomi kobima na kati ya zamba, lolenge bato bakende na mai ezali te. Ngai mpe oyebi malamu ke nazali na posa po ete nazwa molongani na ngai azala pembeni na ngai. Tala prince, yo nde na mboka ebongi te, ozowela obala, okobala kasi nyama ozobima na mboka oyo. Tata, atako nyama, nayebi malamu ke ngai nalingaka molongani, esengeli nazala pembeni na ye, azala mpe mopanzi na ngai, mpo oyebi ke avant mama akufa, alobaki esengeli ngai nazala na molongani pembeni na ngai. Lolenge nini ngai nakozanga molongani ntina ntango oyo? Likambo wana olobi oza na raison. Ngai nabandi kokenda sante mpe lobilobi mpe eyinda kokenda na ngai nakufi. Yo nde moto kotika na kiti ya bokonzi oyo. Yango nalobaka na yo eh, apakati pokadi ya yakala wa bolebole na boso. Bundoto budia budia kaka maboyelama. Soki solo nyei mati na motema ma nakomela kanga moyibi. Mpo te namela te bakomona babole. Mpo babole emonana te. Il faut yo nde ozala place oyo ngai na ebindi yo na mboka oyo. Oza mobali nga mpe lobilobi nakoki kokenda na ngai yo mpe okamati yango ngai nabandi kokenda ozali mwana na ngai yango tata batela kimia kitoko ya mwasi ebongo na ndako libala kitoko ya mwasi funi ebongo na ndako libala mokonzi toye na ye ngenda na yo alibe yo ozangaka makambo te Ezali nini? Mokonzi, tokozanga likambo ndenge nini ntango mboka ezotambola malamu te? Makambo ezali. Makambo nini? Mfumu na ngai, solo yo koyebisa biso te ke na mboka oyo oyebi maye maza koleka na awa te. Ngai Cledor Lulenge natelemi awa, nasali na pasi na motima na ngai. Kake yango ibeti na motima na ngai to mpe na libuta na ngai, kolandisama maye manso maza koleka katikati na mboka oyo. Kasi yo mfumu ya mboka, Yo mokambi ya biso ya mboka, okoyebisa ngai te ke oyebi yango te, to mpe yo kozala na bosenga ngai nasosolisa yo yango. Mokonzi ya mboka, ba français balobi eh, karasha te eza pepele, bakilisaka yango kaka maboko mibale. Ba français balobi yango. Dictionnaire. Likambo wana olobi ya nini? Olobi nini? Ba français balobi boye, karasha ezalaka pepele, mais bakitisaka yango kaka maboko mibale. Ebongo soki mutu akata na maboko. Molandi na ye nde akobenda ye. Mokonzi ya mboka yango te toyeli awa. Eh, buyeli nini? Eloko toyeli eza boye. Oyebi ndenge baloba simisa kota mboka zamba azobima lisusu te. Soki mpe boso na alie ye. Bon, atikela biso ata babili na ye tomona. Oh, Elbe, okomona babol. Moto ya mayele. Okomona yango. Bon, zela nakende, zela nakende mokuse. Atikela biso ata ndambo elamba tomona keno nyama alesi mise azomonana te mais négatif. Soki nyama alie ali na ye mutu na bilamba na basuki ya simize simize aza moto ya monene simize aza moto ya monene te. Funi funi nabengi combien fois? Mbala misato. Tuza mikolo ozoyoka bakolo balobaka boye foti kwenda kwenda tala kumanima soki oza kokende oza kokende tala na nsima mboka soki ezokobeba fo totali na nsima Toyeba nini esi ebebisi mboka. Tozalaki boye te. Tosali na tata na yo, ezalaki boye te. Tobandi na yo, ezalaki boye te. Sikoyo nzinzi nini akoti mpe na nadesu na ye, aye mpe kosala biso makambo oyo. Sikoyo ngala oyeba ndenge nini? Mokonzi ya mboka, na yo na liso ya mboka, banani bakotuna moninga balikambo oyo ozolinga otuna biso makambo nini ezoleka? Ngai kutu nga fo simiza amonana, soki amonani te soit ngai soit ngai Simiza aza na ndoki. mboka oyo soit Simiza aza ndoki. Ndoki akoki na bato. Mokonzi ya mboka, Na mboka. Eloko akeni alobi aza na raison. Simiza ayebisa biso topesa ye mbongo azwa motu moko ya kopesa kindoki alobaka bongo bongo yolingo okosa nango ndoko yango. Soki te na mboka oyo soit nga soit ngai. Ozomona. Bondo yali bobe emi na we bobe yali nde we emi yali yane yova yali yane nayoki bino ayaka nde na ngwasuma nayoki bino intimidation lisu awa ozali epa na ngai koyaka lolengo ozoya te mboka ezo bakaka ezobeta bilenge bazokeba ozoya mboka ezali bobe oyebi bobe wana mpe ezokote oyebi yango osalani kaka komonelaka biso baoyo babandi bato merci kata soki ngai nabimi na ye nayaka na makambo mpe nayaka na solution mokonzi ya mboka sakaluba elbe mpe fumu na ngai bofungwa matala bino boyoka ngai mboka oyo mpe ebonga mpe etambola malamu ekosenga totelema mayonnaise ekoleka na mboka oyo ngai nalalaki nde bakoko balamusi ngai batelinga epai na bino nani atumboli mpe nani asimbi liso ya mboka nazawa makambo nyonso ezoleka na mboka oyo okoka bimi onyama bimi onyoka bimi yo ozomona eloko te eibe liso ya mboka nazomona yango natuni malamu na bino nyonso ti bozakia moto ya libanda aza wapi Lisu ya mboka. wapi? Lisu ya mboka. Ezalaki simisi, azalaki. Zila, papa, lisu ya mboka. Yaya na nga te lisu ya mboka. Yaya na nga. Eske nze Yaya ngai. na nga. Madame. Ozalaki kokonda. Tozalaka na yo. Kokanisa te lokola milimo bapesa yo lisu okoma katiere ya ntango obundaka na milimo nde okubakati monoko na yo kata monoko na yo kata monoko na yo oyo elobi bakoko nde elobi oh. ngai fumu na ngai yoka ngai ndenge nasosolisa yo eh. moto asimbi mpe moto akotambwisa mabe awa ngai na yo toyebi te yo fuyeba ah. yo fuyeba ah. J'ai compris, j'ai compris. Fuyeba batya yo lisu mpo nini prince batya yo lisu bakotama na boyebi oh. Mpe mfumu na ngai ekosenga ngai na yo tokota jamba totuna bakoko bayali wapi bamwetama to bayali nichumane. Soki bukota bukota ta lelo lisu. Boyoka ngai, boyoka ngai. Mokonzi Sikisi, lisu ya mbuka. Soki basi eza ya kotoboka batiango mai, mai ya kosopana. Mais mutu alati kaliso kotoboka matsoki ya kosopana te. Yo fo yeba makambo ezoleka na mboka oyo. Tika kosala samba. Oza liso banalobi boye. Oyoka ngai. Nalobi boye. Oyo nyonso tolobi awa ezala awa. Oyo ye alobi nakopesa bino lisesi moko. Mwasi ya ndumba ata bimela mibali 10 sentiment na ye epa mokolo na ye. Ngai nde bino tokoyokana mokolo mboka na ngai ekobonga. Fumu na ngai ekosenga ngai na yo tosala yo bakoko balobi. Marembe lisu ya mboka. Shima tata marembe. Lisu ya mboka. Bakolo baluba boye. Mwana te aleki tata na bilamba koleka tata na mataba te. Biso mayele na biso bakolo na yo lisu ya mboka ekoki kokana na bilenge ya mboka te. Tikala sosolisa yo. Moto oyo aliaka mbuma aliaka kaka mbuma ekemba me mbuma ekopola aliaka te oza mokie. Po eza solo. Merci. Mwasi, oyo nasosi tata na yo, yango tokosala. Ngai nazongi. Komonela biso pamba pamba mwa nyama pamba na koka wana azukoke te. Oyo bino bososolisi tata ezali na matoi na ngai. Nayebi malamu oyo mpe liso ya mboka elobi. Yango ezali bolamu ya mboka na biso. Prince, nayebi biso eloko moko. Tokenda zamba tolobi ngai na gene soki tomoni nyama wana tokoboma ye. Nyama wana eza monoko lokola dinosaure. Ah! Ayi tika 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 ya ya. Koyoka bino. Nayebi ke nakosolola na tata. Kitoko ya mwasi. Ebongi na ndako. Kitoko ya mwasi. Bino mpe bobongisa mboka. Tokende malamu. Mboka tozosuka wapi? Palata Beno Beno, l'espoir en cours. Ah, mboka ya bamoko oyo makambo ezobakisama likolo ya makambo likolo ya makambo. Ah! Ngai nazolala na butu nazomona lokola nazolinga na perdre eloko moko. Omoni lisolo tosolaki na yo na butu mpo na mwana wana fo toboma ye. Papa ye fo akufa. Mai wana osalaki yango? Nabebisaki yango deja papa. Natia yango poison. Lelo eza suka na ye. Merci akufa papa. Lelo eza suka ya mwana oyo etike mama na ye akufi na boponio. Atikeli ngai ye. Ye aye alingi aboma ngai. Azela. Ba mai wana yaka nango. Oh. Ngai na mboka oyo nazolinga nakoma lolenge nazolinga mwa mwana moko aza nsima lokola ya ngonga lokola ya ngulu. Papa yango. Donc ndenge soki to Amerika kaka akufi mbama. Nakosakana na nani? Ngai moto na mboka bazobanga ngai. Jour wana na beti akende na zamba. Abi papa osaka mokwa moko ngai na biso eza famille mongo akumba. Te papa. Azoya eh tayi wana ye tayi wana eh ye wana ye eh azwami. Papa kobeta suli solo te. Ye wana ye. Bongo bilanga wana ya suka wana po kataki yango. Ah! Oyebi nakanisi eloko moko mpa na yo. Nakanisi akumba karo nde akufa atika yo. Oza mwana moko ozobende babote lokola okpa ye lokola okpa ye te lokola mama okpombe lokola mama ojikoli. Mais mai yango oyo ozomona te ngai nauti komela yango. Mai moko ebimi na source moko ya kitoko na meli yango vraiment eh, basali source ya malamu. Ah! Ah! Lelo tokokende kolongola mbila wana. Masanga mbila wana namoni esilaki. Soki tolongoli yango, omemeli mpe mobali na yo Prince Ndambwa. Namemela namemela papa. Eh! Merci. Eh! Papa nyongo. Mboka elangi te. Ah! Bokule mola. Oke kolala? Ozolala? Olala ata libanda oteka na kati ya ndako. Olali? Tala ezosala kala te. Ezosala. Bongo mokolo yango ndenge nakozala na mboka. Eh! Papa, prince otika mbamo yanga. Tete ya mongala azobala. Azobala. Wana nazoyamba prince. Bangai. Bangai. Bachi bangai. Yo lisusu nini na nzela na ngai mpe ozosala nini? Ngai nde nasimi mboka oyo papa Joso mokonzi monene, yo oza nani? Oyo bolukaki na mboka oyo mpe sikoyo bamona yango. Tomona nini? Oyo eza bandeli, okosila bino nyonso. Ça c'est le début, ça c'est le début. Ekala zozosa yo, yo nde okosila na mboka oyo, moto akosila aza te. Molima yanto, molima yanto yango ezawa nini mabe ekosala mawa. Molima yanto soki esika uti, zonga, zonga, zonga. Merci, merci bakoko yango na kosala ebino we botoemo. L'espoir en cours. Meni mutata fala fala zine yala na telebe meni mwala nguvu ya madiadia ye. Meni mutata fala fala zine yala na telebe meni mwala nguvu ya madiadia ye. Na wosonzo wakuyukile betongani. Meni mutata fala fala tato mbuta zina dyani nguvu dyani nganga ngombwa nwani nikitsekisaka mbundi ye bati bakasirini mbundu ye. Bolingo nanga. Bwekubume bwekubuma bane. Yadi groupe folklorique Mondo Basuku Iluza Ibenu ya grand maître Mungu ya kala ko quartier 3 Mobalabala Makambu. Nasali na mokili oyo, nasali na mokili oyo, namona bapesi nyonso ya kokufa bapala eza lisumu, lisumu mpona ngai. Mokili eyini ngai, ana motu te, mboka moko bayini. Sidi Musinga mobali ya mama Kati. Mpona sufri na mokili oyo, bana nakufa mokili na ngai, ede nyonso na ngai akomosanga makambo nyonso nolela panani. Nzambe, mokili eyini ngai, nana motu te, nokepa nani, nokepa nani, Nzambe na ngai? L'ingénieur Toubou na kati ya Regideso Yuki Bima, ingénieur Kasekanaku. Ozalaki na bomoi, osali na mokili, osali na mwana nanga nyonso na mokili oyo. Nzambe, mama nanga azaki ebandi na kebola oyebandi. Mama nanga oza wapi? Mama oza wapi? Mama etikali nga moko, mama na ngai etikali nga moko. Mokili yini nga, Nzambe, mokili yini nga. Mama na ngai oza wapi? Ah mama, asina motema, anokepa nani, okepana na mokili ebwakinga, banyonso bayini ngai. Ah mama nanga, nolanda nanga kayo, nolanda nanga kayo, nalanda po tokutana na yo, mama na ngai. Ah mama, nolanda nanga kayo, mama. Mokili na ngai. Studio de différence de l'ingénieur Play. Son numérique. Molimo na ngai na kimia na mokili oyo. Céline mwasi ya papa JP, le grand docteur bana mapelende Luyuki Bima tembe te. Katukeni munzila. Nalami kuna na lokoto nya rcd yebikaka tia bato mimoma ndeko ya rcd suka ngai kashinga masiko te, ndeko na ngai rcd milomaka mimoma zango wapi? Kuna basala te, ndeko na ebike nalinga komingi rcd akomokoselanga makambo ya mboko. Nzambe mo ayebi, ndeko na ngai, Nzambe mo ayebi. Rashidi, milimo ako mibomozela wapi, ndeko na ngai? Rashidi, Nzambe na ngai, Rashidi, Nzambe atiko te. Rashidi, pake lotoki olia, ndeko na ngai. Kiali basuku. Maître. Rife Masengo. Nzimbu zo compagnie zamunatisa. Lelelele lelelelele lelu mkumba yimbine awajaku ya Yo nani? Kaka moto oyo ezopesa zunguluke na mboka na ngai ezali nde yo papa. Mboka na ngai nayebi mabe te, ngai mpe motu nasala nini te na mboka na ngai. Tika mboka na ngai kimia. Oyo nabandi koloba na yo, oyo nalubaka, tika mboka na ngai kimia. Ozali nani? Nayebi yo wapi? Tomonana wapi? Obandi kopebisa mboka na ngai, baye mboka na pasi. Ezali nani? Mpo na nini? Tosali yo nini? Nini ya mabe oyo biso tosali yo? Nazali mwana, nazali mokonzi lokola bakonzi nyonso. Bango na bamboka na bango baza na kimia. Ezali nini? Tala, ngai nalobi ye, ngai nalobi na yo boye, soki oleki ngai na yo, toyokana na mboka oyo luma mboka. Olingi omona baboli? Moto mayei okoputa. Chantal Baswana ya sala batalaka. Tozi nini oyo nakosala mpo comprendre ke nalingaka yo? Tozi na mboka mobimba natamboli mpo na koluka yo. Tozi nasali nyonso oyo mobali asalaka so alingi mwasi. Eka ozwa espace na motema na olimbisa ngai. Suzi, ngai nao tozalaka boye te. Prince oyo oyoki oluka Suzi, nayebi ete aleki ngai mpo aza na papa na ye aza mokonzi. Suzi, pesa ngai ata chance ke ngai mpe nakozwa un jour mpo tovanda na yo. Molongai na ngai, limbisa ngai. Nyonso ekoloba nasala mpo na yo, mpo comprendre ke nalingi yo na osala. Suzi, nalingaka yo makasi. Suzi, na kati ya zamba oyo, na kati ya mboka oyo bomoko, oza na basi ebele. Mpo na nini ngai nakokangama kaka na yo? Mpo nayebi nini oyo nalingaka mpa na yo, Suzi. Nayebisaka yo maintes fois ke nalingi na ngai yo, toyokaka te. Ntango oyaki epai biso, nayebisaka yo nini? Nalingaka na ngai yo te. Ngai naa mwasi ya prince. Nalingaka na ngai yo te. Kolandaka ngai te. Suzi, elamba na torchon eza different. Suzy, eloko bapesi yo na oyo oyibi eza des choses différentes. Suzy, Suzy, eza important te ya oke komitika pa moto oyo aza na posa na yo te. Suzy, lelo nga na obondela yo mpo mwasi na nga. Nayebi combien nga na toviva. Suzy, nayebi nini ya malamu nga na tosala pour que to se comprendre. Na bien esilaka te. Ntango moto abi kasi naboyi nango, seke elakisi esili. Suzy, yo so oboyi nga, na na place oke te. Suzy, nga na ovivre te sans yo. Suzy, Suzy, naokoka te, naokoka te na kati ya vana mboka oyo namonaka yo, okoka ovivre te. Soki olingi nga te, naosenga condition moko: songa kaka pa bino, elanga mbeli na mitsuba mpo comprendre ke olingi nga te, mpona okoka ovivre te, Suzy. Malamu mk, tala nga, tala ngai. Est ce que yo olinganga vraiment ya solo? Oui, Suzy, nalingaka ya solo. Nakosala nyonso oyo nango mposa mpo ngai na tovivre. MK, olinganga vraiment ya solo? Oui, nakosala nyonso oyo oza nango mposa, Suzy. Nyonso oloba nakosala. Ça va, so olinganga te. Malamu, soki olingaka ngai, salelanga eloko moko oyo ekolakisa nga ke olingaka nga. Kaka nde toza wana, osala eloko esepelisa yo, Suzy. Mpona alakisa oke nga nasakana na bomwana. Suzy, naobeta bashit mpo na yo. Malamu, naa na posa nango. Enge yukala kuna kwabu betu tuyebile. Enge iweni ne bantu kuna tedi tuki. Kuma tedi tate. Suzy! Ah, Suzy! Suzy! Iluza ibenu yaka maître Mungu yakalaka au quartier 3 mobalabala makambo numéro 35. Ya pena moto ekufa pena yo ovandi kabo pena ata. Kala nyonso wana nayebisaki yo otya mai ya sina. Nakopola moto nakomi mwa mwasi be ndenge nini? Tobo olie nde olie te mpo ba makambo ya kopola moto. Kala. Mbala nyonso yango nde napelisi makaya na ntina na ntina na mombonda nakomona mombondi lisusu te. Sika makaya esili boye bozaki yapi? Ntango opesa mwa wenze opesaki ngai be. Mama, ya Delanda nde aza mabe. Aza pena. Ah, yongo wana makambo na bino bokosukisa nga motema. Moto eza pona basi ya pona. Jeje. Mama nini? Ai. Mama nini? Nzambe. Nzambe na ngai mama Marie. Likambo oyo nini nakomi komona? Mama, nini loba na ngai? Tala nzungu wana eloko wana ekosala bo. Eh! Zela na. Nzambe, ngai nabondelaka yo ntongo napoka butu na moi nakendaka priere. Moko ya kufi nzambe na ngai. Bisaso ya ngai moko. Biloko ya ngai moko na kati ya ndungu ekomi na elonga moto. Nzungu na biso moko tozomona moto ya moto na kati. Mama aza nini? Likambo nini ekomi na mboka oyo nzambe na ngai? Balimuseli ngai mwana ebe boye na zamba yo mwana limo. Mpe ekoma na kati ya lisasu na ngai namona elongi ya tata mobimba. Mokweyilaka bipepwaka mani kuyamuki bikumana kwaka bazonzili bya mani bikuki mbeni ndugu mutiya ye woyaye mbeni ndugu mutiya ye woyaye bimemengeye ni mbeni mutoika talacheke tusila bakaga yetu na dilelfwe jovanzenze tusila Kitoko mwasi France. Prince na ngai. Nde mobali. Prince na ngai nazokoka lisusu te prince na ngai. Nini esalemeli yo? Prince na ngai. Suzy aza molongani na ngai prince. Prince tikela ngai Suzy aza molongani na ngai prince na ngai. Prince nini nakoki kosala katikati na mboka oyo mpo ebondima ete Suzy azali molongani na ngai. Prince, ah, prince lelo fotikela ngai Suzy. Tikela ngai Suzy prince na ngai. Elenge mobali. Prince nalingi Suzy na ngai. Ah! Elenge mobali. Obandi liboma? Ah, prince. Yo bokoyani makola na Suzy te. Suzy azali molongani na ngai te. Luvunu, luvunu. Ah, prince na ngai. Ngai nayebi ete Suzy azali molongani na yo. Bilenge nyonso katikati ya mboka oyo bayebi ete Suzy azali molongani na yo. Prince tikela ngai Suzy na ngai. Prince tikela ngai Suzy. Eh. Prince tikela ngai Suzy na ngai. Yo ozwi motema makasi ya kosimba ngai na nzoto. Ah Prince. Elenge mobali. Na place ete nyama oyo azobima na mboka boma ngai. Yo nde boma ngai mpo na Suzy. Elenge mobali. Prince yo nde boma ngai mpo na Suzy. Kosimba ngai te. Okomi opusana pembeni na ngai. Prince. Prince boma ngai. Okomi opusana pembeni na ngai na nzoto. Boma ngai. Boma ngai. Elenge mobali. Boma ngai. Prince boma ngai. Ah. Nzambe bako yo osili kosimba ngai na nzoto pusana yo osili kosimba ngai na nzoto ezala mbala na yo ya suka kopusana pembeni na ngai pamba baboti na yo bango bakolela oza na ntina te na mboka oyo. Lelo mutsatsi bana betu oyaye Lelo mutsatsi bana betu oyaye Kumakanda weningisi bifezi lelo byali bakatuli Eletu bakalululu tukugili yangu mbawo bane Jowa seso Nzoto mobimba eboyi mpe motema eboyi nzoto mobimba e kozanga yo suzi e Echec total ya la vie na nga mobimba naleli pardon chérie fongola nga na niembe suzi alela na ye mk de fastare Mupepe, mupepe yampa na kati ya fesi John Watson. Ah, ya, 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 ya. Aho, ifunge para zabadia. Katukaka pe munzila, mukuru kuendeleka wendi ni bana ubyajo. Papa leka bafatwa ye te. Mama, oyebi tanga ye. Ngaka so na batem na kwe. Simiza kende ndini ngabi ebembe nomona nyama ko so kima. Eh, yo ndoza songi songi moko yo oleka ta fatu na songi songi. Bon aye. Eh, awa beleka biloba loba eza sens. Biloba loba nini? Eh, Bongo te, tyo otonga bongo yeba pe ndeko Otonga famille yango na za wana. Eh, kisongi songi na pe. Yo kokufa na kisongi songi yo. Attention. Ozala mobali, ozala mwasi. Ebembe no. Ebembe na. Osiko yango yango ya biso yango wapi ya yo. Mama ujana. Nanga bimati ya moninga mama sa betanga. Teta fufu awa yo oza na jeune jeune fille mabele moyebi mate nte te. Osoni nga mpe mama biso babetanga nzeta fufu yango te oyo nini? Yo nde basim. Ngai na nsima na mboka. Totia nastro, totia nastro. Tia, tia longo. Totia. Eh, ngomona yango. Na bien. Oyebi papa na biso nani agene agene na mokonzi na make to mokonzi na olonga bena mabena atala nga ndenge na nga atala atali yo boa bino na bino na basi oloti bababa Eh, vanda yo mwa mobali ozala mwa mobali olingi kotika kisongisongi te na papa na moko otonga ye eh, ta baniveau okangama na ba basi mingi ta nde ekomise papa na ye mpe ati mwana akoma ye boye nayebi te eh, bapapa misusu eza bapapa oyo baza irresponsable bakoka charge te mama kutu mama na ye moko kutu aboma libala ebongo ye mwana na mboka bababaka papa na nga songi songi akot abunga sikoyo bana bapapa bana bo mwa mama ye na ndako ya baboti mwana bomoka sur place obouge to wana neti ozala mwana. Enge yukala kuna kwabu de tutu yebile. Enge yiweni ne.